Terminus ya vie na ngai eza Yesu Masiya e. Point final ya vie na ngai eza Yesu e. Héritage ya bana na ngai eza Nzambe lola e. Biyano mituna na ngai eza mosantu lola. Nabwakaka miso epa na yo ntango nakomi na suka e. Oza na biyano mituna elekela ngai e. Nabengaka yo tosilika malade ezanga bakombo Yesu. Elamba na esokata hémorragie mwasa makila na so ya pamba, bakufi miso bazomona Yesu e. Natalela nani nyoka motako na ngai e. Nzambe lola e, Nzambe ye, yende natiela motema kina ya bane ye boye. Farao kobangisa ngai te, Farao nalobi kolengisa ngai te, Farao kobangisa ngai te o, Farao nalobi kolengisa ngai te na banyoka na yo.